Place oyo tosala bachirurgie, bakee kopasolo nzoto, bakoti so soki baplastique, soki biloko nini bakotisaka bato na bapoitrine, soki na bamakolo, soki nayebi te. Bato oyo te olingi mwa nez pointu, mwa boye, kozwa risque wana te. La Chine, maximum tapotage, s'il vous plaît, s'il vous plaît, la famille, botapote. Live ya signalé, bokoki otapote, live ya signalé. Là, c'est qui? Kanichou, madame eza ye. La Chine, tapotage, s'il vous plaît, live ya signalé. Donc adresse eza moko na Château Rouge, epa mama Nicole Malonda. Ye nde ateka biloko ne ya original. Eya na bato mosusu bayibi nkombo, bomona bato baosala bapibo. Awa toza eza moko ya mama Nicole Malonda na Château Rouge. À part Château Rouge, babaki ofungola mpe magasin mosusu o opesa biso adresse. Donc soki okeka na Château Rouge, bana oluka pa mama Nicole Malonda, baolakisa mbala mo magasin na ye. Kisi nyonso oyo olingi, akolakisa oka ba aire nini fo omasaka, soki mpo kosala ndenge nini na poitrine to na bassin wana, besoin mwa hanche, okoma mwa loketu mokie, okoma na BBL naturel. Ozwaka mosala, baolakisa kaka aire osukoli, soki mpe ofrotaka, je sais pas, na ntongo, pourquoi aire okika sur place, okosomba. En tout cas, oyebi biso nyonso. Donc adresse eza moko ya awa toza epa mama Nicole. À part wana, aa na bakisi mpe ebele, bakisi ya kokanga nzoto. En fait, aa bakisi ebele. En fait, so olingi odécouvrir comment sur place, poser baquestion nyonso, ye aza wana mieux placé mpona répondre, parce que kotaka nga nayebi na bakisi mosusu te. Comment je vais expliquer mpo nga moko innocente na makambo wana? Donc sœur Enis aobeta na biso, aozala na biso awa na Belgique les 4 4e mois. Boya koadorer, kolouer Nzambe elongo na sœur Enis. En tout cas, ezala somo, parce que boyebi na banzembo nde aa na banzembo moko ya bien non mpona louange, mpona adoration. Ça veut dire ekozala kobina na kobina, kobina na kobina, ebandeli ti suka. Naosouligne na bic rouge, baconcert ya poto eya lokola ya Afrique te. Bino bozalaka concert neti ya Afrique, tosomba babillet libanda stade, libanda ya salle. Ah, basomba billet bien avant et puis baplace ezalaka limité. Donc soki salle, par exemple, alloué ya 1000 personnes, yo ozozela kosomba billet na mois de mars to na 4e mois, yaya, okuta billet esili. Ntango yango oyo ngonga, somba billet na yo, somba billet, kende koadorer Nzambe. Bana Allemagne, na mois de mars déjà, sœur Enis ozala na bino na mois de mars. Donc kala mingi te, bana Allemagne. Sans oublier Werrason, roi de la forêt. Werrason, roi de la forêt, le 15 février ozala na biso na Paname na cadre ya Saint Valentin. Donc bana Maison Mère nyonso, bamoral ya bonne musique, bana Wenge nyonso, génération Wenge, en tout cas boya retrouvaille. Werrason mpona osala bible ya Chine, nayebisa no vérité, ti lelo no bafuti nga te, ti lelo. Président Dolphe Kizola, motema, mama Egénie, mama Egénie, napesaki yo rapport. Mama Egénie, mama Egénie, mbongo na nga, nabandi promotion oyo quatrième mois. Hey! Quatrième mois banda na banda promotion, bafutanga te. Nayebi te, président Golf Kizola, soki moto azozwa part na ngai, azolia ye, soki mpe 12 awenge bafini ngai, soki mpe nazo, je comprends rien, po Wenge etambolaka na 12. Lobi lobi nga mo bomona ye, nazoya bordure epa paper vite. Karine Mokonzi partout partout, eza mama na bordure, mama na bordure. Mais lokola nga mpe na ninja na maîtresse, nameli kaka ngenge, nasalika loko ekoti te, mais ekotaki nga ti ekotaki ka. Et puis babe babeti nango ya fara fara. Oyo babiloko wana ezala babeteli oyo ata en distance, to moto ayeli oyo ata sango ngai ya 0 mètre. Yaya, il faut ozala na bakui mpo résister, oyo bakisa lisusu question to bakisa liloba. Mais nga, comme j'ai des kui ya babeti nga Karine Mokonzi partout partout, nameli yango mpo na bi ah, se na bi na s'expliquer, ata na bi na nyonso. Ah, déjà eleka te, mpo ti papa ngo abeti nga bongo, azalaki de après. Po wana eza mpe ya bordure moko batie mwamba, batie tomate na en mesure, mwa litungulu, mwa, en fait ezalaki bordure moko bien épicé en fait. Donc papa bebeka oyo seka ye yo zon ya fara fara, nazwaki mpe ya mbunju ata eh, na snap na nga moko na bi eh, eh. Jésus soutient ma foi, nabakisi suka kaka eh, papa Hervé olati kitoko, basket kitoko. Moi papa Hervé asimbi kaka mandefu, aseki wana motema wabi eloko oyo na beti yo soki ososoli te, mpona motema milobela ye bongo yaya. Po après kobeta bordure, papa Hervé sourire ya makasi wana oyo asali ye nga wana elakisi nini? Elakisi aswi afuli nga. Nga mpe kaka nakende kote kote, nakweya me nabi te na mwa mwasi nameli yango kaka, mais ça pèse en fait. Karine Mokonzi partout partout, hey! Papa Hervé, likambo nasali nini? Nasali nini? Ka miziki yango ya Kongo, tozosunga kaka miziki ya Kongo. Nzambe, hey! O bordure en plein air boye, il faut nakota mabondeli, il faut nakota mabondeli. Banda na ya poto, mbala liboso papa abeta bordure nakini na ndozo babordure na nga, mpo nakini nayaki mpe eh? En l'air, en l'air ya nga nakoma na calme, na mikitisa, natika Yesu amata lokola mama Gerda. Nga moto nayebi ya Yesu aza nani, Yesu aza Nzambe. Na mikitisa na nga na poto, bordure ya mois de janvier, hey! Soki bordure ebandi na janvier, seke décembre ezali. Ça demande nazala concentré makasi, nakota baprière. Bref, wana ezalaki kaka na ndoleka. Nazo rappeler bino ke ezalaki te ke papa Herve abwaki nga libanga to apesi nga surnom te. Ezalaki bordure, po papa Herve awenge bordure, mais na ndenge ya sourire, voilà. Wana kuna ok nani. Donc na ndoloba nayebi mpe te se président Golf Kizola eza 12 awenge yango ti sikoyo bafuti nga na mbongo na nga promotion te. Mais président Wenga, nga na osala kaka parce que orchestre na biso, on n'a pas le choix. Soki mpe bameli nga mame Génie, yebisaka ya papa problème eya te ndenge ameli nga mbongo ya promotion. Roga Roga, président Roga Roga, le 1er février là, c'est dans quelques jours, jour J. Donc nayesi bino kolala kolamuka, kolala kolamuka. C'est qui ça, wesh? Bing, bing, bing. Running, running, Java. Boy, mommy. Hey! Bomoni nzembo ya Kabila oyo na nde kotuna ya nani oyo ya eloko nini okolukalukaka mabela kongone ya ngana eh, eyebi chinoise moko akomeli nga so natangi nkombo na eza scandale. Abi oyo moto ayemba nzembo yango aza ex na ngai, apesi nga na nkombo ne nyonso. Mama, likambo nini obala bwa bato ba ex, bwa bato ya nostalgie? Ah, ah. Donc nasimbi telefone, nata date, nakuti mpe message. Donc kobanda nga na nde koluka moto ayemba nzembo, naobi moto ayebi ye, aloba na ye mpenza na Kabila ata 50 euro na ndenge ayemba nzembo muze kitoko. Ye abi ex na ye, ye aa na bacontact ne nyonso, femme mariée, mais aa na bacontact ya ex na ye oyo ayemba nzembo. Tala na motu ex ne moto ayemba nzembo, boyoka eh? Mais la Chine tozala beni te eh. Donc ti bachinoise baa na baex ya papa ayemba nzembo, mais na ndenge mabe te. Papa ngo mpe aza na image eh. Bozala na balule bino telefone, bota mbala liboso bamona elongi na TV ape na image. Mama osalika mabe mpo oza mwasi ya libala, mais na ndenge ya image wana na bagu na baex yango, yo kutu baex no nzeye baya mpe bilongi propre koleka yango ebele. Mais c'est pas grave, mais eza kaka bien te koza femme. Boza ya bomona ye. Ok. Yeyo. Eh. Bota daza. Ana mwa image. Eh, pardon. Pardon ba mama eh. Pardon. So osi obali bosilani na moto bosilani. Eloko nini otika na contact ya papa oyo? Hmm? Likambo ya contact ya papa oyo. Ya nini? Eh? Eh, yaya bino esilaka te boyaki na moto esili esili kosupprime banimero somo. Papa. Kuna mama. Papa mo. La maman, elle est là. La maman, elle est là. Mais tu veux pas rester avec ta maman? Oh, la maman, elle est où? Elle papa, elle est où? Qui? Le papa, elle est pas là. Quel papa n'est pas là? Le papa, elle est pas. Pas là. Henrietta, Oh. combien de fois je t'ai déjà interdit si moi je suis en direct, tu parles de ton papa? Combien de fois? Hein? Oh. Ezalaka 12 to ezalaka eloni boyebisanga na mambo na oloba rapport ya le papa n'est pas là eza wapi? Oyo eza problème mosusu te. Sikoyo ndenge na otune asali yo nzeye ye te moto alobi yo nzeye na omilobela asali ngo nzeye na Karine Pandora donc asali ngo nzeye nga moto ya liboma onzeye nga Pandora ye alobi makambo donc abwaki bombe atiki epanza bato ye wana aleki na ye osala genre. Henrietta, combien de fois moi, hein? Ma fille, ma fille. Ah, te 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 ba maman ya chino. Ba maman ya chine ba na problème ba tinde nga na photo ya papa ngwa maman ngwa bi aboya ye mais mama yo moko olobi aza ex non ex elakisi bongo oya nani. Nasambisi yo te mama eh. Mais papa ngwa na forme mbanga kitoko eh. Awa na ye mâchoire. Mâchoire na ye bo remarquer te. Mama tika okoma ebele ya nga aza nga en direct na sambisi na ngai yo te. Ce qui est passé est passé. Eh, nde naza ba si, non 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 non. Je travaille mon amour, d'accord? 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 Arrête, si je travaille comme ça, il faut pas demander papa, ok? Il faut demander maman, je te dis, ta maman, elle n'est pas là. Tu sais que dans les réseaux, on a déjà dit que toi, t'es pas ma fille, je suis pas ta mère biologique. Tu sais ça? Tu sais ça? T'as déjà écouté? Je t'informe. Et quand tu me demandes, maman n'est pas là, bon, kata ka place yango kaka na ba live. Mwana azoluka mama na ye ya biologique. Boyoki te, mwana atuni mama na ye az... Yeah! Kobota star mpe eza likambo, eh? Arreta, waki na libumu, problème. Obotami tobombi elongi, problème. Tobimisa elongi, problème. Otuna nga likambo. Problème. Finalement, eh, obebisa bebelo na nga cher ya ndako. Problème nini? Tu sais ça coûte combien? Mes vanités? Mon amour, arrête avec mes vanités. D'accord? Eh, lobi ba live, lobi kutu te kalo na butu koka mwana. Babi, mwana azolela Jesu, alobi apeli mama. Mwana alobi babenga mama na ye. Mwana wana alelaki babenga mama na ye. Mwana azolela gestion, azolela babenga mama na ye. Mwana wana abimisi verite. Eh, mama oyo ya ndolo babenga eh, eza mama Chacha. Ndenge aza boye aoyoka nga na obenga mama Chacha mama. Ezo embrouille ye ti. Eh, moi abengi ye mama, eh, moi abengi ye pe mami. Eh? Eh, boni boye bozanga mambosala neti boye mikolo bobimisi susu azalaka métisse. Ah, approche, viens, viens. Bota suki ya métisse nde eza makasi, nafungoli yango kutu nakangi yango boye mpo elemba ta mpo ere bokangi suki ya maboko alela ata mingi te, malgré akotya nini kisi oyo suki ya métisse. Eh, métisse, métisse, ma fille, rentre là-bas, va chez maman. Maman? Oui, va chez maman. Va chez maman, tu peux pas passer devant l'écran, mon amour. Va chez maman. Maman? Oui. Mais maman, elle est où? Elle est dans la chambre. Dans la chambre? Oui. Oui. Mawe mwana koli. Olobi maman, elle est où? Aketa telemi wana. Mon amour? Soit tu montes là. Assis-toi, monte. Monte sur la chaise. Non, là-bas, là-bas, là-bas. La quitte à moi. Ici, derrière toi, mon amour. Regarde. Monte là. Monte. Monte sur la chaise. Monte. Hey. Voilà. Oh là là, elle est très intelligente, la petite. Elle est devenue princesse. Princesse avandi na kiti ya bokonzi, ki princesse nyonso ebimi. Mwana fisi. Eh, tozonga na moto andoloba. Donc, on a besoin de maquillage professionnel. Na yelo. Kobota eza ya makambo asengi te azolakisa mosapi boye donc nayela ye nga boyi na ye. Allez, prends. Maquillage professionnel chez Gabriel. Chez Gabriel, maquillage professionnel. Bino boka boka ka boyo kanga kona na nga capture. Maquillage professionnel? Non, non. S'il te plaît. Yeah. Allez, quoi? Okay. Maquillage professionnel? Okay. Na préféré na matin. Bye. Na préféré na matin na kiti na pela sa mbonda. Mom, Oui? I'm here. Non, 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 mais ça c'est pour moi, et je t'ai donné, non? Oh, prends. Allez, ok. Donc, maquillage professionnel chez Gabriel, qui encore m'avait payé, qui encore? Ah, regardez, regardez, Canichou. Canichou, elle est là. Cani. Arrêtez, regarde Canichou. Viens ici, viens. Pousse-toi ici, tu vas voir Canichou, viens. Ici. Hey, t'as vu Cani? Hey, arrêtez, elle a vu Canichou. Fais bisous à Canichou. Fais bisous, non? Hey, Kisakata. Bisous, bisous, bisous. Mouah! Ok, allez, monte sur ta chaise. Monte. Oh. Donc, nde sikoyo pig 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 Martini Cosmétique wana posa na baki nini? Kento wana problème ya bakento neti nga botala libona nga bomona bakento esali nga en même temps na mai ya moto cause ya bakento ezalaka so opakolaka batibe mai ya moto enga. Troisièmement, nazo insiste na savon moko basani batekaka na Belgique, ezalaka ya vert, yango mpe esalaka bakento. Donc botala maboko na nga oyo eza avant, bokomona avant et après, parce que Martinique toyebi kaka na matanga. Nzambe apesa ye kimia, aconsole motema na ye. La famille, tapote s'il vous plaît, tapote. Nzambe aconsole motema na ye. Oui, mon amour. Donc on a besoin ya solution mpona bakento na yo, mpona loposo na ozala na te moko uniforme. En tout cas, contactez Martinique Cosmétique. Nzambe ya loposo ya ye erataka te. Wana besoin masque moko ya café, wana besoin savon moko wana, nayebi te eloko nini wana besoin, mais nayebi so epa Martinique. Wana besoin lèvre ekoma rose chez ya Ange, ya Ange lèvre rose, lèvre no ekomi pupeuse, okomi na lèvre pupeuse lokola manike, ekomi sexy, sexy chocolat. Okoma tozoluba bomoi lèvre manike nde ezalaka pupeuse. Maman, ouvre les portes. Comment on peut ouvrir les portes? Maman, ouvre les clés. J'ouvre les clés? Clés. Non. Bakoloba ouvre les portes nde bakoloba lisusu mwana azolela molunge, mwana alobi ba ouvrir les portes. Oh, mwana eh. Ouvre les maman. Arrête, arrête de donner les matières en désordre, hein? Arrête un peu. Là, tu donnes des matières en désordre mpo ah, soki bakoloba alelaki sio, après aleli lisusu ouvre, fongola porte. Mwana alobi fongola, mwana azala moto alobaki, hein? Ouvrez les portes avec les clés. T'es très intelligente, Henrietta. Mambo alobaka kota azwaka yango, ayokaka nde bato basola aske banda classe seki eza somo. Henrietta, on bénit le Seigneur pour ça, d'accord? Tu réponds pas d'accord? Henrietta, elle est très intelligente, elle est très éveillée. Kala bouche oyo na lingala toloba miso makasi, ye aza bongo. Donc bato ya bapibi, bato ya bapibi, Nzambe nabosani nani? Neo Tamtam, mokili mobimba, Belgique, France, Belgique, Allemagne, Belgique, Hollande, Belgique, Liège, nayebi te olingi okee wapi. En tout cas, Neo Tamtam, mokili mobimba na moins cher. Neo Tamtam atieli biso na batoilette na van. Yaya, omati van, omoni kaka na kiti place ovandi, se mwa libumu ebaluki yo, kobouge te, koloba mingi te, konini te, otelemi kaka na kiti no, otali boye, omona place moko basala mbulu, tombolaka mbulu wana ya lokola kiti, ovandi wana, motuka ekende wana, batie bino chauffage ti oza na toilette na kati ya van, chauffage kote okoka, kote wifi, osilisi kotelema te, kaka ndenge ovandi, okiti liboka na sakiti, ofini yo moko, okoyoka mai esukoli yo système ezo bazoniko système na kati kuta yo, vanda kaka. Soki basilisi yo niko système, mopepa makasi ekokoto na système, oki na nsima, mopepe ezokausa mopepe. Yaya, 3 minutes ebele, okoki okauki, osalika boye, omatisi mokadi, oza na posa te, onalongola, naluka place kobwaka papier, opesi ebimisaka solo te. Van ekoti toilette kilelo solo ya yo. Soki moto asala toilette sans solo, kaka na van ya Neo Tamtam, kaka epa Neo Tamtam, nulle part ailleurs. Mboka bokatelanga place oyo, nulle part. Kive ekoti na van, kive na kati ya kiti, donc nde ovai na kiti, nzoka kive ya na se. Soki système wana mosala osala ebele te, esalaka boye, tombola, otombolaka mwa cuir moko boye ya noir, otombola ngo kaka mokie boye, na kati kuna mambo nyonso. Ba papier hygienique, ba mayi, ba brosse ya koniko likolo ya système ya loko ozonika monoko, nyonso eza kuna na kati, ba classa classa mutu na mutu na oyo ya ye. Soki na van bovandi na kiti yana boza 3, boza na 3 toilettes. Oza na posa te olongola bilamba o voisin komona système na yo. Wana na posa te. Olingi Tamtam Voyage, contacter. Voilà, contacter, contacter, numéro de contact. Tam Tam. Voilà, contactez +33 +33 752 28 7000. Néo Tam Tam +33 752 28 7000. Néo Tam Tam mbala moko au calme aoki otiki otina destination. Soki olingi bakiti na la chapelle, soki osololi ko bakisi mwa ba euro mwa moke likolo, bakiti otiki na destination au calme, valise ekobunga te, eloko ekokwea te. Donc nayebi so na yo moko kutu ondima te ke bokomi mpo modèle bokendeli ozala tellement l'aise que Paris France oko donc osentir yango te distance wana. Donc voilà, tobosani mpe te maman Sandra Basani. Maman Sandra Basani, yaya lesa papa na basani ya kitoko. Saint Valentin yango ochange nao papa mpe basani, sala ye ata kado ya basani, ata ye apesi yo bakado te, amona kaka azongi boservir ye na basani ya kitoko na moins cher ya pamba epa maman Sandra. Numéro de contact mpona maman Sandra, wana besoin basani, wana besoin baplateau, wana besoin baverre, wana besoin yaya toyaka na baperike ebele, tolingi osomba baperike na basak, toya makasi kaka na bachemise, toya makasi kaka na baboye, mais tozobosana ke comme tu ne veux pas partir là-bas, allez, reste ici avec moi. Allez, comme là. Ah, dors. Alingi okee kuna epa mami te, alingi okee epai ya Gi te, alali ni wana nde na oloba namonaki kaka aondinga. Donc na mokuse mpona maman Sandra, basani na moins cher, occasion yango Saint Valentin, somba basani, bozela basani. Voilà, basani numéro yango na baverre ya bien, +33 758 38 11 77, +33 758 38 11 77. Donc wana eza mpona basani. Olingi ceinture, ah, oza camarade ya mama Espe Chombe. Ah, merci beaucoup maman. Olingi ceinture, hanche, loketo, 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 okoma mwa ventre plat ndenge nga mikolo oyo, eh? Bomoni elongi na ngai ekondi na nyonso ekondi, mwa ventre plat, tout ça là chez Kanichou. Kanichou hanche kuna, eh? Mwa loketo, bato ebele bakosala bato tai kaka o te gymnastique o gymnastique ya makasi mpe eza so olati ceinture osuka basani, olati ceinture obongisa ndako, olati ceinture ogumba bilamba, ozopupola pupola, eza mpe gymnastique ndenge moko na moto ake sale. Gymnastique eyaka te okende na sale okotombwa bibende, oke okima bambango. Oyo oke olinga coach kuna lokola Fally Bayekoko pamba, oyo oki kokwea coach afini yo liso. Donc ceinture mpe eza wana mpona biso bato tokokaka makambo ya kobima bima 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 te. Fally Bayekoko mpe azwi balle perdue, azwi bordure. Biso bato tokokaka makambo ya kobima bima bima te, sujet na biso na ndako makasi kaka na ceinture onyemi luketu. Voilà, bato ya bapub, je crois ici tout le monde qui m'avait payé, nalobi to nalobi te, nalobi to nalobi te, nabosani motu te. Bon, tozonga sikoyo na événement, hein? Tosilisi bapub, événement. Lelo oyo, je crois biso nyonso situation ya mboka na biso, biso nyonso toyebi mambo elekana na mboka na biso. Etant que Congolais, mambo eleka eya lokola même biso toya mosika, eya lokola. Liboko eza bien, mutu eza bien, mais likolo esa pasi parce que eza partie na biso. Eya mabele na biso, eza partie ya mboka. Donc ça veut dire esala pasi. Quel que soit mosika, ata oza sur place te, okoyoka pasi parce que eza nzoto. Nzoto na yo, même soki liboko no eza esala pasi te, soki likolo eswa pasi wana, oyoka wana motema parce que okomilobelaka eh, mosapi ya likolo natutanaki eswanga, oza à l'aise te. Malgré tout nzoto mombe eza bien, mais soki mosapi ya likolo moko ezoswa to linzaka elongo oyo obetaki libaku, ozanga kimia. Donc ça veut dire que même toza na poto, même soki toza wapi, distance ya combien, soki nayebi te ya combien de kilomètres, mais toza ensemble na bandeko na biso place baza, parce que eza partie na biso ya nzoto, eza makila na biso, eza mabele na biso. Moto akoki osala jamais semblant aloba oza no Congolais te, mpo so oza mpenza Congolais, obetakaka te na situation oyo toleka nango sikoyo. Par là nayengi naloba nini? Nayengi naloba, lelo batindi nga video, namoni mama Kongo oyo mosala oyo kosala na réseau sociaux. Toyebi te so oza influenceuse. En fait nayebi te nabengo nani, nayebi te nabengo nani. Donc bino bokomo nze, bino bwana monopole ya kolobela mboka koleka bato mosusu. Non, bokosi, bokosi. Biso so toya Bacongolais, biso nyonso toya Bacongolais, biso nyonso toyoka mpasi. Loba eya na bato misusu peut-être okokoloba te, eya na bato mosusu azoyoka mpasi, okokomanifeste te. Kokanisa te soki yo wana monopole ke soki oyoki likambo oyo olobi nde elakisi ke yo oleki Bacongolais nyonso na souci, to yo oza Congolais plus que Bacongolaise nyonso. Ezalaka bongo te. Détrompe-toi, parce que okota noko na distraction. Biso toyebaki yo kolobela mboka, mais okoma kolobela baindividu, okoma kolobela bato, okota na distraction. Donc osila na respect. Donc yo kutukanga mbanga, yo oza na moto okoki kolobela te, oza na moto okoki kofinga te, po ere yo ofingi bato ya yo, bato bamoni te. Ere nga numéro 1 nakoya na koloba yanga numéro 1 eke likolo. Je comprends, j'assume mpo na numéro 1 wana ya bacharge na biso ba numéro 1. Mokili bomeki oloba, mais soki numéro 1 alobi, mokili bato nyonso basanti ke numéro 1 alobi, tout le monde akorépondre, tout le monde akopelisa like. To yo olobi, namoni ata balive esami te. Comment yo ozwa courage ofinga entourage nyonso ya Ferre, bato nyonso bozalaki na ye? Nafingi bino bwa bazoba, bwa baimbécile. Nani azoba? Ozoba koleko aza te. Mama Kongo, yo kutu vino mobimbo okota bagarde à vue mpo na ye Alain, mpo na koyibele bachemise, abwaka ni libanga wana, ni photo ya noir et blanc. Nani aza zoba makasi? Mpo ere ozofinga entourage, ofinga entourage ya Ferre, okotinga na kati mpo na okosa te na entourage ya Ferre. Et puis nazalaki lobi, nalobi e ya kaka mposa koloba to bozanga nde basujet. Oui, mboka na biso toza na problème. Est ce que ndenge toza na problème, bato balamuka 5 heures bakendaka bakayu, baokende te mpo toza na problème na mboka, eh? Moto aza na engagement na mondele keta mosusu, tous les jours il faut yaka kotorchonner ndako ya mondele. Oke mosala te mpo koyebisa mondele ke mondele nakoya te mpo nga na mboka na biso toza na problème. O Bacongolais yango, bapoto yango boyaka vraiment makongo, bamikanda mwana oye ba 50 na ba 40, mais c'est comme si boza intégré te. C'est comme si makambo boloba konzeye bwaka na badrogue na motu to oyo esala bino yakaki. Bon, ngai na comprenaka mpe bino, ezala ngai yango nabi eza simple jalousie. Mpo yo mama Kongo, modèle osutuki nanu kaka komona Benita Mutakala ndeke na live no, modèle osutukaki sikoyo mokolo komona Ferre 0 mètre. Oyo esalaka bino eza boenviaka nde bokoma biso, boenviaka baplace na biso, parce que namoni eloko oyo ofingela biso te. Entourage ya Ferre ofingela biso na nini? Tala raisonnement na o, il fallait pas bosala balive mpo botika message oyo Ferre apesaki eke liboso. Balive ebomi message? Live ni ebomi message? Mpo yoka message wana grâce à live it, mpo monaka yo nde oza zoba, yo nde oza bête. Message ya Ferre oyo apesi mpo na mboka, mpo oyoka ngo, soki live eyaki to enga, oyoka ngo na nini? Soki tosalaka balive te, baparti nyonso bapartage ya Ferre oyo namoni surtout na TikTok ya live na nga, mpo na bato nyonso bazalaki wana, nazalaki la seule oyo nasalaki 4K, nazalaki mpe la seule oyo nazalaki en direct. Et puis nga nayaki 0 mètre na papa Hervé. Donc ça veut dire que olie kutu naloba na filme te mpo natelema pembeni ya Ferre, bafilme nga nateka elongi mpo eza kotekama. Tokita, tomata, oboyo yaya, ata yaya kozala pembeni ya Jésus à vendre, oza wana à vendre. Lobi nazwika bakuku, ça va, ça fait longtemps, mais t'es passé où? Parce que je devais nyonso anaka mpo bamoni nga na Jésus, ça fait longtemps. Wapi nazala na nga na bino banda kala? Bakuku wana bopesaka te, mais lobi moto nyonso akomi kaka: ça fait longtemps, mais j'ai vu, c'est comme si t'as maigri, qu'est-ce qui se passe? T'es malade? T'es où? Est-ce que peut faire un programme, on se voit au resto? Est-ce que je peux t'écrire? Parce que ces derniers temps, mais depuis l'année passée, tu n'écris pas, tu nabi. Bon, wana ya batika oyo biso tokanda bastar, toyebi question kaka na telemi. Namonaki ere na otambola pembeni na Ferre, moto moko akomi na commentaire: Karine, ozowela nini? Nazowela visibilité, yaya. Yo ozosakaka kozala na Jésus, eh? Zero, yaya. Oh, yaya, kotema nao pembeni ya Jésus eyali panango bate mpo kuna 12 12 kuna okolokota yango, okobeta ata libaku, 12 ezwi yo. Donc mpona tema boyo ya seke 12 eyaki te, apaka papa Herve mwasi acréela nga bordure, ye moko atia yango na chasse, atieli nga na frigo, aepisa yango bien, abeti nga yango ya 0 kilometre, agangi te, aolobaka malembe, atalingaka na elongo na bika. Ye mpenza azela yaka nga nde natanga komboni mpo banda nayaki: bonjour papa Herve. Naosala baloyenge, ye mpe na motema otala nga, yo nozwa mpo ayebi nga na agitation, ayebaki eti nazoyengayenga kota suka na oyo mitikaka snap to photo, acalculer ye mpe bien, etombe mpe juste eka na ye. Papa Herve olati kitoko mbango. Karine Mokonzi partout partout, elobi ebele. Normalement nayaki motu moko lelo nalelaka butu mobimba. Mpo na nini kaka ngai partout partout? Pourquoi seulement moi? Mais pourquoi seulement moi? Mais ça problème te, nakokota baprière, Nzambe aotikanga te. Donc ça veut dire ezalaki 12 moko na bamaître na basécurité na bato nyonso bazalaki entouré, bayebaki te. Papa Herve abombelaki nga uniquement, ezalaki bien épicé mpo ayebi ke so abetaka te lisolo enge ekomela nga lobi na yenga na ye te, na yenga nakima na nga mpo na yenga nayeba 12 ezelanga.